ya tata mwana pe tata molimo centre. Depuis lobby na pourquoi avant 22h tant papa Richard le responsable ya Rateliki en Belgique a benga ngai pona ko signifier ngai te bozali na posa to ya kopesa mwa muke masolo par rapport ya tangu muke o to fandaki na papa Kulutu awa na mboka ya Belgique atuna kinga soki na ki disponible na lobi pourquoi pas nazanga koya koloba oyo muke ekoki ko ekilanga na makanisi yango bomoni ete to salaki ne rendez-vous lobby ete na le kalelo et lelo soki na otana montre ya Rateliki to komi 15h moins 10 to kopesa mwa lisolo muke na ona ebi eloko na ko souligner ete Nzambe tango akolata kanzoto akoyaka pona kosala be spectacle te to mona ona nkolo Yesu na Bible tango to kotanga na Bible universelle to moni maloba ya nkolo Yesu na ba témoignage nyonso yo ba nganga ya kala ba komela ka biso oyo nyonso batamaele ba regroupa ki pona kosala biso Bible lelo tango to kotanga to komona ka ba témoignage yo ezali kuna na bato ba vivaki yango ba misuku to ba vivaka ngo pete mais ba yokaki masolo na bato nde bakule na papier na likambo ya tata Simon Kimbangu eza lolenge moko bato mususu ba yokaki na masolo na bato mais biso ba mususu tozali ko vivre to bandai ko vivre na papa Kulutu ngasoki na liko lobila papa Kulutu eza la papa d'Angenda eza la papa de Lungana na lobila ka bango na passé te na lobila ka bango na présent kasi puisque ezali histoire fallait quand même tokende lango ndenge honnêteté intellectuelle ezali ko lobete to landa l'histoire ndenge yango ezaleli pona papa Kulutu na muke oyo ngai na koke pesa ezali ba miracle te kasi ezali maloba yango na lobina na ndeko ete na ba obo koyoka ngabo tenina nga regerte ezali ba miracle te mais ezali ba maloba oyo ezali ke elobamaki pe esalemi pendant que biso to ali vivant exemple ngai tango na wuti na Afrique na komaki awa na juillet 89 na komi une église et pas na eko mona papa Kulutu premier fils ya papa Simon Kimbangu et tango na kenda ko pesa yembote papa tuni santé ndenge ni voyage to pesi rapport absinga soyez les bienvenus nde to bandi ko évoluer awa l'église pamba tenga tango na yaki awa na utaki vers l'Angola pona ko ye awa kasi à chaque fois papa Kulutu banda ko ya que ça soit na église que ça soit na ndako soki bokei circonstance nyonso papa to anda okuta na mingi abanda ko lendisa biso par rapport à foi par rapport à vie sociale oyo nini biso tokoki kolandela ndenge nini biso tokoki ko se comporter en tant que individu en tant que bandimi na kati ya lingomba ya tata Simon Kimbangu. Donc matei papa Kulutu ndenge na kolobaka Nzambe azalaka fidèle na maloba na ye papa Kulutu soki ayenda kwa Nzambe te ezalaki dimanche soki bomoni ete azalaki soit santé et dérangé soit azali na mboka ya Belgique te mais même soki ake na France dimanche soki écouter papa Kulutu andako azala toujours présent et na biso awa papa Kulutu andako azala toujours présent sauf soki santé et tungisi muke et papa Kulutu chaque fois bandako ya donc tango comme une église papa Kulutu comme na binobo bandi na ye pe bosilisi na ye obéissance na ndenge muka pesaka mobeko na dès le début était mokolo na yenga ezali ya Yahweh et loko wana papa Kulutu alakisaki biso yango biso tokozalaka tantôt ozana mwa beskise tantôt saleli boye
oye na yote ozana o fatigué au église mais papa kulutu ba dimanche azalaki nango fidèle et loko wana to remarquaka yango et pour na ba voyage à papa kulutu pendant que tango na komaka na 89 à cette époque là na biso ba musicien na kati ya faki ba faki ezalaki pa minene te ba faki ezalaki pe na mike tina wana ebanda kozala te soki papa kulutu azali awa tozali na ye et de temps en temps bande ko France babanda ekoya biso pe soki papa kulutu a déplacé à sali voyage mouvement mingi na France parce que c'est loin azaki mingi Belgique France soki papa kulutu a sali mouvement a sali déplacement toujours faki to banda kozala na papa kulutu elongo donc ba voyage tant que ba voyage c'est loin baninga eza ba voyage ya leloti lelo tant que ça la voyage donc ozali na yo calme ozali ko kende mais ba voyage c'est loin tant nazolo ba les années 90 to 90 na langage na biso ba belge ezaki ba voyage moko tant bali ko préparer ngo donc bali ko ça lokola mo ba semi beko pamba te ba frontière tant kaka ba lo ba mito ke samedi au papa koluta azoko voyager azoko de France biso fait Hollande donc banda ko zala baninga na ebité ceux qui yango pe banda comme ça biso moi moké na côté en sainteté parce que to komaki donc batu moko donc oyo kake ba bisenga to banda ko prier mingi pona nini en dehors ko ndimana biso en dehors ba trajet frontière ba frontière e banda ko zala biso tout un problème na année 89 na année 90 ba frontière la biso problème même na 80 et na 91 ba frontière e zalaki moi passe kasi mokolo mosusu biso tokendaki ko kutana papa kulutu ndenga na lobi biloko minyonga na koloba ezali ba miracle te meza ba veki mokolo mosusu tokei ezalaki le 4 août 1990 na 1990 eloko ni esalemaki seri wana tobanda kosambela mingi koluwe kaka babisika tobanda koluwe babisika basala elingomba soki ezwi occasion ate le 4 août soki topréparango à temps tobanda kofetango souvent en grande pompe kasi emonanaki ete na 90 le 4 août wana ezalaki biso toalaki na défaut ya endroit ya local alors biso tobanda kozala mingi lokola bandeke tobanda kozala mingi ngai ozumbuta Yugens ozumbuta Dode ozumbuta Kazi ozunoko José ozumbuta Papi leki Papi oleki ya mbuta Dode na leki na biso que son âme repose en paix mbuta Sims donc tobanda kozala lokola bandeke seri wana lingomba ezalaki na mutuka ezalaki bakombi ya bancien modèle wana et mutabanda ko tambusa ngo liboso chauffeur nango ezalaka papa Michaud tangu biso toye tobandi ko kumba mutuka yango notamangai et de temps en temps bambuta ndoba bambuta Yugens et mon année le 4 août wana biso batoyaki na disponibilité ya mutuka yango totalani na poko wana boy vers 16h mais vraiment to kolekisa ka journée 4 août ko biso ba jeune mais qu'est-ce qui se passe ni to ko sala na ebite ide soki utaki pambuta Yugens ou bien pambuta ndoba mais na moko na biso wana mais pour toke na biso ko ta papa ko lutote ke to banda ko sanuye boy na mukolo totalani toke na biso papa parce que tout ça pour ça le monter parce que c'est rwanda toi qui ba chômeur misala na Belgique ezalaki te loko les alelo ke oye lelo un mois après 2 mois après bandi ko sala c'est rwanda ezalaki compliqué donc vraiment compliqué ozana volonté ko sala mais moi ça les a parce que ba condition administrative ezalaki mo mke passe d'où bref biso to bungamaki mukolo yango to mataki na kombi to kei je me souviens nga mutu naki na vola tokei to kompa na ville voir de papa kulutu to gare na se ale tomati tangu tomataki bayambi parce que papa kulutu eloko moko ezalaki wana a souligner soka ko sonner na se
tant qu'à sonner, c'est qui vous se présenter. C'est nous, les musiciens. Donc, tant que vous avez mata, et vous allez qu'on a musicien. Tant que vous avez mata, vous koti kaka, mutu bokuta wana, asa d'abord li bondel. Tant que asa li bondel, tant que vous kende, azo s'adresser mbamona cuisine. Donc, azo ko tant à présenter bino bisika, ya kofanda, mbala moko azali ko ila bino plateau, pona atu na bino bonimbo melanine. Alors, mokolo wana pe ezalaki lolenge moko. To kendaki, to sonne, to koti. Tant to koti, to fais na salon, papa koluta dans la chambre, bakoye biseke bana no ba musicien papa baye. Papa koluta bimi, aye, apesi biso mboti. Afan na kiti, abandi ko tuna biso, santé na biso moko moko. Atuni asali tour de rôle. Et s'il donc papa koluta na bitid soka tuni au santé, akotuna na citation, il y a des documents, il y a séjour parce que on est yebana que biso tout aux agna ba séjour parce qu'à cette époque là système est en Belgique na évité ce qui échangea et zala qui était ceux qui aux alliés demandeurs d'asile aux à l'adresse aux à la centre de aux à la ming adresse parce que bata centre wana bandako s'en charger mais biso et zala qui au bandako na commune na yo chaque mois soko kende que le 20 au bandako de chaque le 20 ba pesio cachet pour ne pas prolonger ces jours na yo. Donc biso papa kolutu ayebaki citation na biso. Alors tant papa kolutu asilisi ko tuna biso ba citation na biso abandi sikoyo ko pesa biso makambo oto ko lobila awa. Papa kolutu abandi sikoyo ko pesa biso abandi sikoyo ko pesa ko révéler biso sikoyo makambo oyo ko kiko yana mukili mikolo ezali ko ya. Papa koluta bandi ko bisabi bana na ngai ndenge bozali wana boye baka yango ete mikoleko ya ba frontière ekolongwa ba frontière nyonso wana boali koloba boali komona na banzela ndenge bozo ya lelo papa kolutu boye tozana pasi ba frontière boye na makamba ba papier na bino papa koluta ngalo bi makamba frontière kolongwa après atali biso donc a tourner à fixer biso andi ko fixer biso moko parce que kuna tokutaki papa solo pazalaki mwana papa kolutu na papa Jean Denis soki nazo ko se tromper na papa Jean Denis na mutu moko pazalaki wana mais nazo ko se souvenir na kombo na été papa tanga asilisi kotala biso papa kolutu a continuer. Alors, parmi vous, je suis en train de voir toutes les nationalités. Parmi vous, il y a des Belges, il y a des Anglais, il y a des Français, il y a des Allemands. Baninga, eloko etikala na ngai tilelo. Papa koluta pesa biso masolo on a ali ko pesa bino awa. Du début à la fin, papa koluta pesa mutatuna question te. Muta posa question te. Papa koluta biso ba frontière kolonga donc tamba papa kuta zoko lo biso na biso tozo tala na parce que tozo tata o na muto fait oui mais tata o ske makama zolo bazoko yeba yango bikoma alongwe wana aibisi biso makambo na utu ko bisa bino était parmi vous je suis en train de voir toutes les nationalités bozali wana aibisi biso ke mingi bozali wana boko za ba propriétaire boko sala makambo ndenge na ndenge alors baninga imaginez-vous que na poche na dans papa koluta zolo bano bongo na poche donc ozali boso na yé mais na poche na oza na papier ozali ko yeba ke dans 2-3 jours na okena commune okende ko prolonger pe na yebi sort na ngate ngana ka o ya ngai na banda ko zala soki ke na ko kende ko prolonger lobby journal lelo na koki ko lia na ngai biloko nyonso mwasi na nga ko lambela ngai mais na banda ko tonda te parce que nazo ko imaginer ngabi lobby pa ina ko kende suite kozala nini e banda kozala nini soko kei batal na ordinateur bamoni te bakoki kopesa yo avis favorable omoni mbala moko bakamati carte na yo bapesi yango batiango cachet ya 1 mois bazombisi yo et soki batali kaka kuna bapesi yo avis moko négative mbala moko bomona kaka bafongoli tiroir bakoti papier na yo bakamati sikoyo papier moko to bandako benga drap biso to laki na ba drap na biso ba next 26 mais wana liso laki sur drap
Donc annexe 26 donc ba papier A4 ba combat sikoni na refi ba pese possibilité ya ba yebisho d'abord au quitter territoire mais na délai à 5 jours. Entre temps na paragraphe nous ba yebisho que okoki posa la possibilité ya kosala recours. Donc et banda ko zala soko kuta na kawana wana venyoki ke baka o ezalaki baka moko le plus pire. Mais biso tant papa kuta ozo biso ke azo komona ba nationalité nyonso na biso ndenge to fukamaki wana pe to ko eloba eko bakisela biso ke les jours à venir on a ko sillonner Europe na ba simple carte d'identité na bino. Alors biloko wana to ndako mona loka batu mo bazo ko rêver mais alaki boyi papa kuta fandi biso to fukami azali ko relate biso. To banda donc to koma lokola batu mo to zo rêver. Parce que to ndako mona ke biloko eko sala ma comment mais papa koluta sukela ki wana kaka teke amona ki ba nationalité pa ina biso papa koluta eko continuer maloba na pour dire quoi, pour nous dire que l'étoile d'ailleurs l'Europe que vous voyez aujourd'hui ça sera pas l'Europe de demain, parce que l'étoile que vous voyez aujourd'hui en Europe, l'étoile partira vers l'Occident. Et vers l'Asie, pardon. L'étoile partira vers l'Asie et l'Asie va jouer un tremplin pour l'Afrique. Wana ezali biloko ezali phare eux eko tikala na biso tant kukufa. Parce que ba pesa biso masolo te meto yoka ngo boyi. Pera ebisi biso étoile ekolongwa na Europe, na Occident eko kende vers l'Asie et l'Asie jouera un tremplin pour l'Afrique. Père Abisi biso tanga évoluer à continuer comme ça biso était alobi ndengi bozali awa bozali n'intérêt ya kokanga mama kasi na kombo ya tata Simon Kimbangu ya ko appliquer à 100% l'enseignement oyo tata Simon Kimbangu azali ko pesa biso à travers son église. Pambate mikoleko ya bako pesa bino ba nationalité bino nyonso bozali awa ba frontière eko longwa boko sillonner Europe na ba carte d'identité bino, mais il viendra un moment boko lemba boko mona ke Afrique est mati en flèche pe baninga oyo batikala ki na Afrique tango banda ko mona ba photo na bango banda yoka ba sango na bango tellement bako évoluer bino moko eko koma na tango na bino moko na conscience na bino ke c'est mieux tozonga na biso en Afrique que totika na kaka awa, parce que mboka na biso c'est et bongi nango. Pourquoi totika la toujours na ba passion to ali komona awa et ko comme à un certain moment bino donc muta ko papa ko luta ki clair que ba ko obligé binoté ko bi ba ko senga binoté ke bo zone sa ba carte na d'identité na bino pour être bozonga bino moko papa ko talobi bino moko il viendrait un moment bino moko boko banda ko zone sa ba carte d'identité na bino boko trouver mieux boko de vivre en Afrique que awa peut-être on évolue à lobby mais na bayi ba ko za la négligent na kombo ya tata Simon Kimbangu bangonde batu ba koma ba pro des Européens wana ba terme papa ko to employer ba terme na ngaite makamona zokoloba okoyiko tu na Mbuta Yugas okoyiko tu na papa José Ferreira okoyiko tu na Nogodode okoyiko tu na papa Ndoba okoyiko tu na Mbuta Papi bayebi biloko oyo même papa solo mwana ba papa na papa Jean Denis biloko ngana zokoloba bayebi parce que tozali na bango eno. Donc les attaques légende soki ndenge ni ti eza ba biloko ezali vrai toyoka d'où eloko wana ba frontière to comme na 94 na 95 pardon to na 95 ba frontière longo tant ba frontière longo ki baninga biso to laki na bandako to kamwaki na ba 13h lokola information ya ba belge ya mingi no ba 13h tout à l'heure que nous parce qu'on annonce que nos frontières partir le 1er janvier 1995 de la frontière si le botin la couteau ba zone d'acception de ba routier ba ko kota donc na ba douane et longui alors na banda kuta ala ki seri wana malheureusement seri wana baninga to akina ba téléphone ndenge za lelote yangana ko monike passe na biso ezali makambu mingi oyo to monaka
poto yoka ki moi peut être bana ko enregistrer ngo ezalaki te parce que toi na possibilité ba téléphone so toi na ba Android ndenge za lelo mais biloko na ndiko lo babolinga bomona ndenge to fukamaki na ndenge papa kuluta ndako relater biso biloko. Mais à cette époque là on n'avait pas tout ça. Nous c'est ezalaki te. Donc tant frontière est longue alors pour la biso za biloko la bato moko bandako rêver notre sili ozoko tala ke tango ndoko sili au moni likambo ngisale. En plus, na moment wana baninga soki na koko zonga mwa muke sima tango papa koluta zoko yipsa biso ete toko koma ba belge et toko sillonner Europe na ba carte d'identité pas ito télémark pas ito zalaki wana na biso bato zalaki wana bato balaki reconnu bazalaki trois Noko José Ferreira azalaki déjà reconnu en tant que réfugié politique reconnu. Papa Kazi azalaki reconnu en tant que réfugié politique reconnu. Na papa papi leki ya mbuta dode. Ngai nazo ebisa binonga papa ndasu na laki na carte jaune sero na batakala ba weba na carte jaune. Andako plonjango chaque mois. Papa Ndoba na papa Yugens titango papa zokolo bongo bazaki dana ba ordre de quitter na ba poche na ba ordre de quitter le territoire. Ba sala ba recours donc ba comment ki peta donc soko tali mbuba au moni peta ke mbuba e ba papier. Donc titango papa zokolo ba biloko wana bango bazoko mita parce que tout talanaki. Par respect moi to sekeza te mais tout talanaki tant to bimaki et komaki sujet ba débat. Oh le pas bon. Bitana mbaba. C'est wala ba dra. Bitana dra ya ngoyo. Pero to ko ba nationalité. Pe papa lo ba ki to ko ba propriétaire na moment on a zo sabino bande ko nyonso to zalaki na bango. Bazana ba nationalité européenne. J'ai dit tout sans exception. Ba o tout to zalaki na bango tant papa alobaki na biso biloko wana tout. To zala ba nationalité. Et majorité na biso to zala ba propriétaire. En Europe. N'Afrique té mais en Europe. Tous les propriétaires. Majorité na biso tous les misala o ezalaki est stable. Donc pour dire que oh tout papa lobaki et kokanaki. B Europe til les lobos ba témoin token de France Hollande token de même l'Angleterre na carte d'identité. Donc on se préoccupation de ezalaki kalaté et les lots token de na France ou bien token Allemagne ou bien toke na tozo Hollande batu mususu peut-être babosana mais biso ba mususu to meka ko tikala na tikwana soko comme na frontière oyibi que tu dois prier même on lobi na baninga te na mutuka mais tu dois prier parce que c'était notre routine on faisait que ça donc ce qui frontière bo komika à 3-4 km bo bandi de mabondi parce que ça la routine donc ezalaki likambo ko tozo on a passe pe pona makambu ona uti ko yebisa bino oyo papa koluta lubaki na biso to tuna kite wana fena soulier yango to tuna kite to fandaki papa koluta bandi atuni ba santé na biso atuni ba vie sociale na biso par rapport à ba document na biso nde papa koluta continuer to senga kite mais apesa ki biso ngo comme un cadeau et ça la biso référence na maloba ya pasi oyo papa koluta lubaki était ce que pour continuer beaucoup tambela tina ba métro évidemment les cambouana ndenge na lobaki na ba circonstances to ko soulier ngote meza histoire moya ko effacer histoire pe ko sota ngezate donc biso to sambelaka na métro évidemment na métro Alma donc na libulu bena métro bo l'équipe na boke bena na libulu métro bo poussa mo mke bo koti na basali wana ezalaki wana to pas na basali et le plus pire encore je me suis stoyé pour na to sambela dimanche to comme on a to kuti baninga to kuti pena papa pasteur c'est wana zalaki papa sadi tellement moi ko kote zate bakangi na bango sala to bimali banda to sala ba prière na balabala pour na to panda désolé c'est l'histoire mdogi moi ko sota ngezate pour na ko confirmer te ce que nzamba lobby makambo na il faut bo ou bien alors fait beau fou comme maman bo gumbi ma bolongo bo senna bo limbi mais ce que bo sala ngote e ko sikoka wana tangu to longe kuna na Alma to sambela kuna pendant longtemps et tant kuna to moni ke komi kokoso
bambuta baluki po ete dimanche moko to ratango te tokende kosambela so na gare à train na Louvain bandeko nyonso ya kala notamment bamisie oyo natangi bakombo awa bayebi ete tokamboli na sala train wana kutu dongi na sale wana mpenza ya train pa mpenza tokendaki kosambela ezalaki sale moko auditoire ya baétudiant wana nde na basale to nakanisi tosambela wana nde monamonaki eke sale moko mpenza nayebi te nakokalifia yango koma donc nde toyebi ka baauditoire ezalaka mais wana nayebi te vraiment sale wana bafoto moko dongi befigi moko ezalaki kuna donc ozomona mpenza babomale ya monene cigarette donc ozomona badessin moko compliqué mais topria parce que nzambe alobaki donc moya kosota yango eza te mpe mosusu biso toalaki na biso bajeune mais komaki na moma moko fallait tobanda kobala nakanisi baninga langa bakotenir nango bakotenir nga rigueur te baoyo tozalaki na bango mais eza histoire quand même tolakisa monene ya papa kulutu eloko moko kaka eyelaki biso vers la fin année 90 wana majorité na biso bandeko na tuni na lobi awa tobalaki na biso tobalaki mpenza bapériode wana ngai moko nabalaka le 30 mars ya 1991 ndeko nanga moko abalaki semaine oyo elandaki semaine avant ya balaka avanga mpe bandeko nanga mosusu bambuta yugens bambuta ndoba bango tu babalaki liboso na ngai nanoko kazi quand je parle bandeko nanga ezali mbuta kazi mbuta yugens mbuta ndoba tobalaki bapériode wana mais biso tout franchement avant tobala tobanda okende kolakisa bafoto boule kaka mbo tala kaka ntaki bajeune bo bamerde bo moni figulakisa bafoto papa soki lembo yango te matro kaka donc entre bajeune ekomaki période mosi soki jour wana yo moto okende kolakisa biso totoaccompagne so tokomi topesi pakutu mbote tofandi omwa pakutu mpa aza na kiti omonaka soki koki botalani moni moko aboti courage amoni azotemba na wana boke wana ofukami na foto na papa biso tellement toyebadaki mwana ma eza tour na ye dota wazoloba bo krecheka bo tala bile krame bo krecheka misukuna donc so bomoni ka mo mobulu mais eloko na kosulina na wana biso nyonso tata asunga biso vraiment biso banso ça va mais eloko moko na ndeko moko wana na kopesa lisolo na ye parce que nayebi ka kosala nga akotenir na nga rigueur ndeko moko tozalaki na ye kuna parmi bandeko balakisaki bafoto moko mwasi na azalaki na Afrique vraiment ye kotayaki kolakisa foto na ye ezalaki vers début presque début donc décembre janvier boye ya 1991 ndeko wana parce que azalaki trop hésitant ndakoluka nano ayeba na Afrique ndenge bamakambo ekoko ozalele et tout ere moko abi mbonaki elakisaka même photo paper et tout tozwaki nzela tokendaki ndeko wana alakisi photo papa kulutu tala alakisi papa kulutu donc azolakisa photo na masolo donc sans espoir quoi parce que ezalaki nini ayaki copine moko bo atikaki basololaka na ye bien mais bon tanga ye bayokanaka mpe kepa na kei ndenge kopesela bokosokolola no kitoko mais ndenge kaka ezalaka mwana ma ndeko aya afanda atala mpe sero wana tellement bacorrespondance peut-être aki ndenge eza lelo te mwa moke brouillard quoi mais aloni bo nalakisaka même photo ntango alakisi photo papa kota azwi photo asimbi atali et tout atune ndeko na mingaka na abinda nini aza wapi père habité aza na mboka na apesi na mboka pa yazalaki père afandi akangi miso père atuna akangi miso ewumeli père azongisi photo abiwi tata kobongisa ça va abi merci papa ndeko na biso azwi photo akitoke na biso tango tokei esalami ke tokende barépétition ndeka tobanda kokende barépétition basamedi parce que oyo babengaka na hobby donc en anglais hobby na biso ezalaki mingi musique donc occupation principale ya vie na biso musique
alors c'est wana ki bande ko banda ko utamboka basoko ya c'est wana ko utamboka donc ba commerce banda ki ba ko ya parce que mitu kanda ko teka mamingi surtout na ngambo la biso ya Angola mitu kanda ko teka mamingi ndeko la biso wana jour suto fandi to akina ndeko moka ndako ya mingi question na me repose un peu parce que ça tika biso ndeko wana ndako ya soka ye jour suto ye boye masoluka ay ko so mitu kana parce que soki ndeko wana ndako ya soka ye ba 25 30 35 ba voiture a sombi du coup ake si comme master wana tanto sola bulka ke yeli do pesa mais tata no ya la boeske ko rendre service te ba ya service ni apeta bita tala masoleza boy na kana copine na kuna et tout mais tala situation za boy na ebitso ko kende ko repérer ba nini ba terme tizake eske moyeza to kende to sa o repérer ngaye apesi kaka ba nini ndenge zalake bazali place boye localiser penza ke place boye bilwa na ba mena vi place wana tala place yekuta ba moni place wana oyo zoloba en face na ngeza boye tala na mpanzi na ngeza boye place wana te oui abi kende sala boye kende ko se lancer baninga to fanda ndeka ke sala ko pesi di solo ndeka na kende ka panda so comme na kin par exemple mutadania bisinga na kana frère na moko boye azala côté par exemple la bandal so ki moyeza li panda so comme localiser na tala na adresse boye mekana ko localiser so kazala kaka wana bref ndeko wana kende baninga ndeko wana tango akei ezalaki na janvier ba mi janvier boye ba mi janvier début ba mi janvier bien fin janvier akei to fanda côté ba mana mai solo pe sila nango parce que yebini ka ke bo izangi masolo webi ke ndeko wana tanga so ko benga master na biso abia nani bino bien habitata na so ya samedi na so ya ozo samedi na samedi biso ko za malambo ya na aéroport ko boya ko zwanga ndeka kezaka mais febe ma bakazaka parce que côté za mungulu mikolo malili parce que ba mars mikolo na ki mo ke moi ba fraîcheur to sololi ba solona nde bango sili allez to continue biso mo solo biso atala master na zoko ya master na zoko ya donc bakari si donc mikolo c'est bakari mbulo luanda donge kalate samedi koki toke ko so master wana eloko ni to monaki master na tanga zoko bima azoko ya mbala moko na mwasi o balobaki akende ko repérer baninga maloba nzambe za nguya imaginez vous kolobira mutu kende ka ko repérer mais type wana kei aye na mwasi wana donc c'est ngombo ke zalaki na aéroport toke ko yamba mutu ya d'habitude mais l'aéroport va moni yange vuya et quand parce que moi la mai abiki ok ti ta to komba ki na Bruxelles ba ke yipa na bango biso pe to tikali et loko ezalaki ko souligner place wana nande ko wana ezalini na mi-janvier à l'accès de photo de Papa Koulout a pêché, pardon, na fin, na décembre, à l'accès photo Papa Koulout, 3 mois après, ndeko wana mwasi ya abimisata 1 centime, je dis bien 1 centime, abimisaka mote. Camarade wana kendaka kuna donc asala ndeko wana makambu nyoso ko kako sala. Otu ba bengi ba papier administratif, asala ka tout, asombi ticket. Alongoli bango kuna yena bango ti awa. Donc pour dire quoi? Pour dire que ce qui nous a lobby na biso lelo toza la pana kundima. Toza na kundima. Ba papa to banzambe bayaka pona basala ba théâtre te basala pe des spectacles te. Et ba papa to nzambe azali lokola éléphant. Éléphant azali nyama munene. Soko talelié na liboso en face. Ozomona ba corne na ndenga zoko yela. Ce qui va tout nous, elle fait un moment qui n'a pas de on peut ça par rapport à une de mon là qui est na portion kuta makina. Oh pas kuta mina mupanzi kuna botala nyama na zote botala elle fait wana. Tanga mona na mupanzi akotuna. Mais c'est là qui ndini azaki ndini tena mona kazaki na batashi boy azaki boy par rapport ya portion ya kuta aboneli. Na on appelle si ezali par rapport ya muke ya li solo on a koki ko confiner ko abrévier par rapport ya Papa Koulout. Donc na biloko oyo e zwaka biso penza makasi na nzoto. Pourquoi?
Parce que même tant que tu as fait la lingomba en Allemagne, je dis bien en Allemagne, c'est loin tant que tu as fait la lingomba en Allemagne, tu as fait la liu, la frontière américaine. Et ça a facilité la série par rapport à l'élo. Parce que l'élo, tant que tu as bazo comme en Europe ndenge yango ezaleli ba mona vie sociale ndenge yango ezaleli bazo kansaka ezalaka bongote et pona ko soki c'est loko na kokoloba faites tenir compte ya mise en garde oyo papa Kulutu appelle ça biso mise en garde support donc likunzi oyo ko simba biso awa na Europe to na bomo na biso mobimba l'enseignement oyo ali ko zwa chaque jour na banganga nzambe na ye moko nzambe ndenge tozoko landa ye lelo na nzoto ya papa Simon Kimbangu Kyangani baninga tomeka kozala sérieux parce que tant papa lo baki oba kozala négligent ba kozala ba proie c'est à nous maintenant de voir chacun aye ba place nini akoki ko se positionner na ngana bosana na 1992 avant papa Kulutu azonga na kanisi na kosukila wana na 1992 na début ya na fin année 92 ezali mbula oyo 92 yango ba nzambe ba bongola kinzoto na bango notamment papa Kulutu na papa Jangenda Kuntima na 1992 na fin de l'année totale papa Kulutu azoyati parce que santé penza est dérangé papa Kulutu azoyati premier dimanche tout si to fêter tout le monde papa Kulutu wana shiko sala yosero wana ezalaki Mbutarius na ba vie Kalukembi ba papa Ambroise donc ba vie na biso ba vie ba vo ba ndako ya presque tous les week-ends ba fana na France mais tous les week-ends donc tu ndako za na bango presque ya ça fait déjà quelques temps, quelques semaines, papa Kulutu azoyate. Papa Kulutu azoyate. Alors, Zoko Sala biso propriété. Qu'est-ce qui se passe? Tozo koye bateni les Zoko Sala. Baninga, tant que l'exi, la première semaine en janvier, to soli na bambuta, ba mobiliser siko fakero, ba lobi. Problème biso ezali lokola papa Zoko bimate et loko ka toko bimsi la papa. Musique. Alors musique wana toko bet la mon église te mais toko ne ko beta mo papa Kulutu afandaka. Allez. Ba papa solo, ba papa onyo subazala ki wana nzinga ba protocole na ba nzambe si ba mo ata la citation za boye ba monsieur ba na programme pour na ba ne ko beta musique na ville forte. Banine salemaki ba démarche salemaki pona ko senga autorisation nyonso ezwamaki tokende sero wana tozalaki na uniforme oyo tozala ngo lelo te parce que wana tomitongiselaka ngo nano te tozalaki na tobanda kolata pembe na bakolo moko boye ya pembe ya maboko milai boye biso tu tozalaki nango tozakende na kanisi na fin janvier wana ezalaki mpenza avant janvier sila tokendaka na ville forte immeuble papa Kulutu ndenge bato bayebili yango tozalaki juste na entretien maintenant na sima donc vers balabala parce que policier apesa biso habite loko les ali bâtiment administratif il faut bozala vers la rue tokendaki ko fanda banda na sewana to bongama wana to beta musique je pense que beta musique une affaire de 1h30 alors tant que musique à fond défaté. Donc Europe tellement to se préparer donc ezalaki musique betaka à fond donc mindele nyos baga les meubles bazoko pepa bazoko tala biso na si to beti parce que papa Kulutu baga courage bana na bagoya parce que to pesa que programme on a parce que on a ko enquêter biso na badiri ya baninga balaki bandeko balaki kuna na ndako babike papa Kulutu tanga musique ayaki atalaki biso na si asalaki pe geste. Donc, en janvier 1991, papa Kulutu a pepaki bisopé. D'où, si papa Kulutu a kendaka, ayaka son église.
papa kulti atika kibiso papa kulta ga sur l'église sauf ceux qui ne se trompé mais lokola baninga nanga mususu bazali bango bakoko benga pe bango pe ba ko pesa par rapport à expérience na bango donc to kendaka to betaka musique wana or kende tangu siko papa kulta kei sikonde makanise yaka siko ke wana nde zalaka au revoir to pesa papa kulta au revoir to pesa papa kulta donc pona na benda mulaite pena se répéter na kanisi ba point clé oyo ekoki ko yela ngai par rapport ya lobby demande oyo papa Richard siku a pesa ngai asalaki ngai tena koloba muke oyo nakoki koloba ya ngwana. Je pense que to lobby ngo ndenge na lobby pona compétition te to fabrika ngo pete mezali ba veki oyo ngana lobby baninga na yoka ngo pa batu te mengande muna vivant. Donc wana yango eloko na kokai koloba na bino batu boko yoka bote nga rigueur te peut-être na ba terme bote nga rigueur te tozali batu biso nyonso tozali koyekola mais sinon oyo nde ya muke na demande ratelki bosala nga po na pesa na kanisi muke o na kokai ko pesa yango wana na kombo ya tata mwana pe tata molio mosanto amen.